Omoni, nakosilikelo mais nakodéborde te. Eloko epesinga kanda, barancune na bino mbale oye nango na orchestre oyamaya te. Soki koloba ke noyamba Kindingu, yokole Fally na Kindingu ata tata Fally wana nde toloba baza na Grammy Award, yokole Fally na Kindingu, est ce que Fally akobanga Kindingu? Moto te ayebi ye, moto te ayebi ye. Ndenge nini? Aza lokola mai, motu te acomprena ye, motu te ayebi ye. Soki apete, apete. Ah bon? Soki aza mobutu, akoya mpe jour mosusu mpe boza bino bakoliti boye, me bokuti face ne mosusu. Lobi kuna mpe bokuti mpe face ne mosusu, lobi kuna mpe bokuti asexi bino, lobi kuna motu ye na ti ayebi Fally te. Soki ye na ti ayebaki Fally, mais ero bakati ye te. Nana aza tout autour de moi. Ye na ti asala na orchestre Fally te, akaya bavoyage ne, peut-être oye are na ye na ti ye ozalaka bien, c'est ton pote et tout. Bato biso tokozala surpris so toyoki bodila bango mabe, elokola ba Son Excellence Sule Kauka nde tokobanga. Yo nosilika mpona makambo ya Pati Ambroise. Est ce que Fally aza camarade ya Pati Ambroise? Biso toyebi ke Pati Ambroise abawario mpe bolingi te. Pati Ambroise Koffi Olomide. Parce que ndenge eza bo, Pati Ambroise aza membre te ya bureau, et puis ozalaka membre ya bureau te mpo bawario bolingi te. Bien, soko nani afacile nini na ti lokolo? Soki aye piège, ye mo place avandi, ayebi ke nayokutana moto oyo aza aigle. Fally abangaka te. Batindi moto, yo mo ndenge okoyeba makambo oyeli ebeta yo moko. L'homme prudent voit le mal de loin. Ecréele biso baproblème. Cisco aya auti ofinga JB Mpiana, moto abimisa, abimisa. Cisco, moto abimisa ye. Siko toyeba Cisco. JB Mpiana. En désordre, c'est JB, mais Cisco siko afinga JB ndenge amankela JB ale alongwa kuna, mpo bango eza groupe bango bagarçon ya ville, bapati Ambroise, bacisco mulu, bango bagarçon de ville, baBeyoncé. Nayebi ke adresse eza espace ya moke déjà. Biso mo 2024. Fally obeta mpe na Adidas Arena. Ngai, DJ Viris, nani, DJ Abdul, Petit Fally, tobeta kuna. Ah oui, 2024 tobeta kuna. Na Adidas Arena. Ah, tobeta Adidas Arena. Bawario boya wana, Fally bobeta wana. Kuna eza siko barbecue na kati, tige, tout, parce que yaka moke. Mais je vais jouer là-bas. Pourquoi tu rigoles? Je vais jouer. Oh. Je vais jouer. Na obeta oyo lisolo, s'il te plaît. Adidas Arena. Nzela nano mso comprendre te. Ah oui. Adidas Arena eza salle oyo Ferre Gola le Padre, napesi ye mbote esika ali, oyo akobeta le 20 avril. Eza moto ya Congolais liboso azobeta na Adidas Arena, Ferre Gola. Pas courante. Nga nayebi ke biso 2024 on va jouer là-bas. Eza avec qui? Parce que eza sala monene bongo, yo bokobeta, eza trop moke. Oh, eza moke makasi. On va jouer là-bas. On va jouer là-bas. Même Héritier Watana bako jouer là-bas. Ya salle moko benga na obeta wana, sele oyo obeta wana ya basale na biso en fait. Ah. Bah oui. Jael. Babiso bakamai na asele yo, toza mo ebele. Yo comme ça, sele o master na makasi boye. Okone babiso 2024 tozala, bapesa biso date, on va jouer là-bas. Bawario nyonso boyebake biso babana ya Fally, tosala barbecue na kati ya Adidas Arena, batija bien, bakwanga ya pembe ya kitoko, bato bakolia na kati, ezala bien mpenza. Ok, merci beaucoup Jael Show. Fally Ipupa 2025, concert ya et puis Stade de tosala France. Sold out na journée moko. Bobeta yango batie. So batieka affiche, tosala sold out na journée moko. En matière de voyage, nous sommes la solution. Astuce Travels, votre agence de voyage à votre service. Nous offrons des prix de billets à prix hors concurrence. Nos services: vente de billets, assurance voyage, facilitation de visa, transport et mobilité, réservation d'hôtel. Nous sommes situés au numéro 21, avenue Jean Moulin, dans le 93 100 à Montreuil. Un numéro de téléphone: 0033 98 81 96 340. Astuce Travels erataka te. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Reçois l'honneur, la louange, la gloire. Na banzambe Yawe, olisepa na ngai. Bana Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko yango oyo. Restaurant Chez Frank Putu FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa na restaurant Chez Frank Putu FM babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire ke barumba, balive mpenza, baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mokie te, mpo ambiance ezongi sikoyo na Paris Chez Frank Putu FM. Mpo na bino bato boza koluka esika koorganiser anniversaire, mariage, réunion to conférence, yeba ke awa na restaurant Chez Frank Putu FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mobimba. Soki organiser bamanifestation na yo awa, ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant Chez Frank Putu FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10h ngingo ti na x temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7, na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Émilie Zola, 95 870 Benzone. Mpo na réservation, okoki kobenga na numéro ya telefone oyo: +33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant Chez Frank Putu FM. Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu mpe na akei ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant Chez Frank Putu, ekeye ezongi wow. Bonjour fidèles internautes, c'est votre émission Carré Parfait avec votre humble serviteur, le E, le M, le S. Carré Parfait, émission socio-culturelle ya bino ba information ya sur na palin esika ezwami bino bongo bozolanda biso na Image Prod. Image Prod eza chaîne YouTube oyo epesaka bino qualité ya soin ya propre esika ezwami bino na bapalin. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne YouTube Image Prod. Oza na fête ya mariage, fête anniversaire, oza na posa ya shooting photo, oza na posa bato balia kitoko na fête na yo, contacte biso. Numéro na biso eza affiché bongo na écran na bino. Pour commencer cette belle émission, salutations à toi Evan Tumba na Anvers. Balobi moto ya mbongo aza se moko na kati ya Anvers. Evan Tumba, salutation na yo. Salutation à Avalo Pindi, Tour d'Europe. Balobi obaluka, obalukaka toujours et toujours. Avalo Pindi wa Jenny Kabasu, conteneur ya forme neti na film. Frank Poutou, restaurant Frank Poutou, kolia na komela calme yali na ville. Balobi le 16 avril, le 16 février oyo, biso tout chez Frank Poutou tokende kocélébrer Saint Valentin. Papa kende na mama mpo babina malinga ndenge ezalaka. Salutation na yo, salutation na tonton Bokelo. Balobi na Poiti wana, le 17 février, manifestation moko ya gaillard eza wana, association Asvel organisé, tozala wana, ekosala bien. Mesdames et demoiselles et messieurs, derrière la cam toza bongo na ye moko, balobi ingénieur ya mikolo, bomesaka na ye mingi, Chango Basket, ndeko ya patron Bogos Faya Basket, Guy Basket, pourquoi pas héritier Basket. Mesdames et demoiselles et messieurs, encore et toujours, balobi quand l'actualité nous oblige ya koyambela bino bato, tombelaka bino bato mpo baya kopesa vérité, baya kosolola. Comme actualité ezosenga moto wana azonga, bosepelaka ne mingi. Balobi l'alarme, oui, alarme nde esalaka otia alarme ya 6 heures, soki ya 6 heures ebeti kaka, donc ça te dérange, tu dois te réveiller, il faut lamuka. Sikoyo naza na alarme ya Papou que je vais présenter, Jaël Show. Bonsoir, bonjour, boni Jaël Show? Bonsoir, très bien, par la grâce de Dieu. Bien et merci. Obandi boye déjà boye, problème nini Jaël? Tosali yo nini ata yo moko? C'est naza bien. Ah ouais? Bonsoir à tous les warriors, bonsoir à Bokuta, Bobi, biso nyonso lobi vendredi tokutana chez Bokuta. Te, mercredi match ya Simba eza wana. Match ya Simba eza wana, match ya Léopard, tokende kuna. C'est Léopard. Po totala match na biso bien. Et puis balobi tofuta te. Na biso kaka. Oyebi ke balobi kokota eza ofele chez Bokuta. Donc match ya lobi mercredi, tozala wana, tokotala match gratuitement na mboka Bokuta Mpongi. Nga sikoyo nazelakendaka omoi bajournée bamatch ebetaka, so bato ba basili ndeti ntongo elingi etana. Ah, bon, otala match ndenge nini, mère? Ata yo mo. D'abord bato balingi ebele tofuma, mais tout le monde oyo bakenga mpe na kozala wana, c'est-à-dire que mercredi biso tu tozala wana chez Bokuta Mponga, ekoyinda mabe mabe kuna, eyinda nango kaka. Neti na film quoi. Donc bambote no ebele, Bokuta, les boss lui même. Jael Show. Je suis là. Boni? Très bien, par la grâce de Dieu. Boni yo? Ouais, ça va, ça va, ça va. Bato baotala biso, donc na bi ça va. Ntango naloba ça va, c'est que ça va toujours na Image Prod, makambo eza très bien. Jael Show, tozobanda émission na biso. Toti komona Fally Ipupa Dicap la Merveille, babengisi ye na Grammy Award. Babengiseli ye etonke nani? Ake kozwa lisusu trophée kuna obi ake kosala nini? En fait, Fally akoma, biso bacongolais tomona ye kaka Fally ve na biso parce que il est congolais. Mais na bato ya libanda bamonaka su Fally nde biso tomonelaki te. En fait, déjà ute kozala invité na Cannes, invité spécial, bomona ye place afandaki. Et puis na Grammy Award babengisi ye comme invité, bazo reconnaître bavaleur na ye, bazo reconnaître na Afrique toza na Fally Ipupa moko boye oyo azodéfendre Afrique. Azalaki ne renommé te, azalaki na ye nominé te, donc ake na ye kaka. Fally akoma na baniveau ya bainvitation moko. Tala kaka Jay-Z abeta concert moko, je crois ya Yves Saint Laurent to Louis Vuitton boye privé, Fally azalaka invité spécial na kati. Donc parmi bainvité, les invités oyo bayaki na kati, ke Fally mpe azalaki na invitation. Tala kaka déjà niata batapis rouge na invitation na ye moko oyo producteur amemi ete ye moko akepa na tapis rouge aniati, babengisaki. Tomona awa na bamaison ya bagriffe ya minene, c'est-à-dire que omona baopesa motu valeur mo boye ya nango. Ndeti lelo Grammy Award reconnaître ke Fally azali, babengisi ye aya kotala, apasse soirée na bango. Mais na kati ya soirée tomoni bastar nyonso ya minene baza na kati, ba Jay-Z. Et puis c'est pas la première fois Fally amona Jay-Z. Akute na bambasa na ye, baopesa na bambote, bazosolola. Complexe kuna eza te, mpona français noko alobaka français, na anglais mpe aloba anglais, parce que malheur na bato balobaka ke français eza langue na biso te, tosi tozwa te, no bazwa te. Mais Fally apparemment aforçaka bainvitation. Balobi même si babengisi ye te, alukaka créer ka eloko moko boye. Place oyo babengisi ye te, mais alukaka apparaître, akende kaka kuna mpo baJay-Z bakozala, banani bakozala. Yango wana Fally asalaka. Déjà royaume de cieux eza mpona baviolent. Et puis nde toza boye, balobaka nyonso na se ya mokili oyo lipamboli baracheta yango. En fait, donc oza na eloko te, ozwa yango kaka ofandi, ozwi yango, faut sala violence moko boye mpo ozwa yango. Tomonaka boza ta mosusu, boza tala basi ebele, joka moko, mais osutuka moto bozwa otya ka te ke ofanda na mobali wana pour la vie, ye nde bovanda na jo wana epwani. Poni? Tout tozwa yango na violence en fait. Ba violence mosusu ezalaka oya mpena malembe, otie donc obuki peka, obuki nyonso, yo nde bakomisi yo mare ya palais. Donc Fally ase sacrifia mpo musique ya Congo elongwa na ghetto. Diego Kao lelo akoma kolia bafruit ya makambo ye moko akendaki kose nakoba nini, Christ na croix. En fait aye azalaki lokola bobengi mawelisa kokanga bafoto, mais kokóma baplace oyo akendaka wana ezalaka teke ya diembeli te. Déjà mpo kota wana faut ozala na invitation, mpo telema na bamessie YouTube wana faut bayeba yo. Moko créer mpe yango ti neti balobi nde ya créaka force ya kocréer Bango bainvitation. Bacréaka te. Pourquoi bango bakomona level ya kocréer te? Pourquoi Fally aza mito te? Aza actuellement na Afrique aza lokola number one na ndenge tokokendela, aza mpena number one. Et puis bato ya baanglais bayebake so akoti kota anglais esili, c'est fini. Akoka Jackson na biso. Fally awelisaka te, azwaka bainvitation. Yo moni badior wana, babalanciaga, batututu babengisaka ye wana, babengaki mpa na nkombo na ye mpe Monsieur Ntimba Ipupa et tout, artiste congolais boyeboye, aza africain ye. Donc aza na équipe ya makasi. Et puis ye moko place akomela eza nango impossible te mpo babengisa ye. Donc babengisaki na Grammy Award, azalaki na invitation na ye ya ye moko, aye na équipe na ye. Ya koma koexige so pesa invitation, ta mosusu eza deux personnes, aloba te, na voyage na équipe na nga, ta mosusu tovoyage 10 personnes. Donc na bainvitation wana, même place akenda vraiment na équipe na ye. Bomonaki na kati, bomonaki na po toyeba ke Fally aza na, tobanda nano bafoto na ya directeur Edi Badiata. Bato bazoya bafoto na page ya directeur Edi Badiata, akokuta na baartiste minene, akangi bafoto. Donc bato baoreconnaître ke ndenge Edi Badiata aza na kati kuna, Fally afandi wana nakuti tomoni ata Fally Ipupa te. Donc obake directeur aza na, donc Fally aza kuna na équipe na ye mobimba. Donc akoma koexige, puis bango mo bayebi ke artiste avoyageaka bongo. Ntango alobaka ke baaméricain bavoyageaka, ntango mosusu baavion mibale. Fally sikoyo akoma voyage bo, Fally voyage na médecin, voyage, Fally voyageaka complet, je te jure. Yo pe. Mais Fally voyage na médecin. Bah oui. Ah, Jaël. Oyebeka ava beta Stade de Martyr, bachekaka ye tout, tension, mambu, tututu. Mais baartiste nyonso basala yango. E bango nyonso te. Tatamona bango. Oza na bango, tatamona bango, bana baloko. Fally sikoyo avoyage na médecin. Bino monaka na voyage o Edi Baliata aza pembe, directeur B50 aza wana, Manu Lubaki aza wana, Egiti Kitenge aza wana. Te, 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 médecin mpe aza wana. Siko boyeba médecin a Fally te, boyeba ye te. Boyebe ndeni médecin Michael Jackson? Toyoyebi après temps Michael Jackson akufi, ndeti bakomi kosala interview. Boyebe te, boyeba nde mutu alambelaki. Boyebe ndeni ke so bavoyage, mutu tel mutu alamba? Boyebe ndeni Fally akoma na level oyo Congolais moko te na nakomi? En fait, banda de Wendo ti place toza na, Congolais moko akomi na level wana ya kovoyageaka bongo. Donc c'est à dire que baplace tu bomona ye azobima wana, aza na bainvitation oyo babengaka ye. Aza na bainvitation. Babengaka invité spécial. Afandi mpenza kota bainvité ayo. Tala Grammy Award oyo Jay-Z azwi trophée, est ce que tu peux croire? Donc yango siko biso. Ok, donc yango wana bino tongi toloba ke toti komona kala mingi te awa Fally Ipupa il faut abeta na Belgique, mais date nano ebimi te, tozoyoka kaka. Qu'est-ce qui se passe au juste? Non, date ebimi te. Biso tout avant toya koloba makambo, toyaka no, faut toconfirme date et tout, faut tozwa yango na ye moko page na ye. Lokola nano date ebimi te, nakoya koloba te ke eza date boye te. Précision ya date nayebi te, mais nayebi ke ye apesaka suspense, tobeta na Belgique kala te awa. Kala te? Kala te awa. Baconcert ebele ti. Baconcert ebele, mais namoni mwa temps vide moko eke mwa molai, puisque tomesani komona Fally après un mois, après quelque temps il faut date. Mais jusqu'à présent bino mo bopiaki slogan tia date, mais tia date yango apparemment nde ezongeli bino. Tosengaki ekuta pema parce que le Congolais tobosanaka noki. Fallait auti obeta trois grandes salles, n'est-ce pas? Ça 3 semaines abeti trois arena, et puis tomoni na mindele basele bacommentaire na bajournaux, et puis ake Afrique, abeti, asali tournée africain en fait, abeti na Côte d'Ivoire, abeti na Sénégal, abeti, alandisi baconcert. Faki apema. Namoni kopema yango mpe eyesi esu gaya, eposa esu monene a mbongo esu ta loboko. Soki kofimba teke libumu tusala, non, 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 kofimbake elenge ya mbongo. Auti osona bamontre na ye ya pe ya babagi na bachere na babagi na ye mosusu eza batete badiamant, tout ça là. Donc elenge ya mbongo oyo yango okuta musicien moko te congolais nde tovandi bosala video ya elenge ya mbongo bongo aza te. Ah ouais? Donc barésultat ya baconcert tout abeti, tomona elenge ya mbongo. Yo kasi musicien ni congolais lelo asomba montre ya 400 000 euros aza te. Soki to bapalais na bango eza. Baniveau, est ce que bato nyonso il faut balakisaka barichesse, babomengo na bango na? Gims na montre mo basomba so 500 000. Mais Gims eza lokola bato tout te. Fally comprendre ke ba baloko. Mpoka na montre yango obenga moto. Te, montre te, bamontre. Mais yango nde ekomisa bato baloko bo. Moto mosusu aza na babien na ye, mais il fait pas montrer ça. Bamusicien congolais, à part okabela bana ba iPhone, yebisanga bamusicien congolais so asombeli mwana car, seki mwana atiaki autant. Toyebi bavérité, mwana atiaki autant, papa bakisi autant, papa j'ai ça, ajoute moi ça. Siko Fally asombelaka mwana, apele mwana jeep ya ye, apele mwana bracelet ya anniversaire, ya bracelet ya nord ya ye. Balevel Fally akomana no bakomi te. Bon, totiaka na biso bakitetu parce que toza na biso bacongolais, mais na ndenge ya normalité moto atiela Fally te, tia te. Combien de parcelles aujourd'hui? Et puis baparcelle nde ezalaka na Congo te. So na biso otangelanga deux musiciens bana baparcelle ndeti Fally na baparcelle na Afrique, baza te. Fally na lopango na Poto, Fally na bapalais na Brazzaville. Na Poto kote nini? Yo ozalaka epesa adresse ya Fally na TV. Bon, eloko bato bayebi ke Fally ava na ndako ya deux chambres na F3A na Poto. Bon, biso bamakelele ya wenze tolandaka te. So tuni bamusicien congolais nde bayaka Poto, bavandaka na bandako ya bato, soit na bandako ya bachroniqueuse. Toyebi bakabola kiti ya pembe, divan ya pembe, bango tout balala na bandako ya bachroniqueuse, balala na bandako ya bato, ou soit azwi studio, aofanda wana mpo akomeli ta mosusu bilamba désordre, tout sala. Bavanda mpa babato. Fally sikoyo avanda pa babato te, avanda mpe na hotel te, avandaka chez ye, comprendre? Na Brazzaville ala bandako, na Point Noir na bandako. Fally asomba lopango na Maroc. O musicien moko te congolais aza lopango na Maroc nde baza na baloko. Na Kini kutu koloba te, ana bandako oyo bato bafutelaka ba Bacongolais te, Banigérien, Bagabonais oyo baka na Kini. Mais baartiste ebele baa na bandako. Baza na bandako. Ndeti baartiste ebele baa na bandako, mama. Aoya mbongo ya musique, obukana te. Awa. Aolia mpena mbongo ya musique. So okei na Côte d'Ivoire, oyeba valeur ya Fally. Ezalaka na Côte d'Ivoire, place mosusu ezalaka te. Makambo ekoma kaka Fally, kaka Côte d'Ivoire, kaka Côte d'Ivoire. Mpona lakisa bino grandeur ya artiste na biso toza na ye. Côte d'Ivoire, pourquoi tolobela Côte d'Ivoire? Côte d'Ivoire ebeta match epola, Fally aposte photo, Baivoirien baokoma te to biso touti kopola, yo ozoposte photo. C'est-à-dire Baivoirien bamonaka Fally Ivoirien ke okoposte kutu te mpo topoli. Donc baokabola mawa na Fally, or ke Fally aza Congolais. Bakoma bule neti Ivoirien. Ivoirien tozo lokola de Bordeaux likufa azalaka adversaire ya DJ Arafat, mais po se faire remarquer, azonga esu na actualité, Fally atouche Fally. Ye moko alobaki, avoue ke nasalaki yango mpo message na ngai ezala capté. Donc mpo asala message moko bato bayoka, faut atouche Fally Ipupa. Tozwi lokwa mokobe, concert esi ni match esili, abengi Fally na appel vidéo mpo toseka ke boganye. Donc tala sikoyo niveau togagnaki. Yebisanga artiste nini oyo étranger abengaki ayebisaki boganye, bakabola esengo na bakade, bastaff na bango. Parce que bato nyonso ifo balakisa makambo bango. Te, baolakisa, toyebi siko Fally. Soki artiste moko babengi ye abengi ye, mais kasi bo baartiste mosusu babengaka bango te. Te, bango balukaka équipe ya Davido ta mosusu tosala featuring. Fally sikoyo asota makambo wana. Moni Fally Ipupa na camarade ya Macron. Fally Ipupa wana babengisa ye pa Obama. Fally Ipupa wana omona wana anyataka tapis rouge oyo artiste zela. Oui, depuis toza na Congo, so ndangelanga artiste moko anyata tapis rouge na honneur nde Fally ayaki, azala te, ata moko te. So moi moto anyata tapis rouge azalaki na songe, bayebi ye te, babelela ye te, ta mosu ayaki na producteur. Ata moko anyata tapis rouge te depuis nde baza bongo. Et puis artiste ya liboso na Congo aya na disque d'or ya solo, certifié na SNEP, ya solo, alinga lokuta te. Fally Ipupa. Bango tu baza na moto aya na disque d'or ya solo aza te, balimbisanga mutu te. Siko mutu wana mpenza. Jael Show, Fally Ipupa ifo abeta double Stade des Martyrs. Est ce que concert wana nanu ekobetama? Si, ebetama, ya kosaka te. Ye so alobi etikali bongo. Te, papa akosaka te. Ah bon? Akozala te, anyata na Brazzaville. Nga vana ve na nga Roga Roga, Roga vie na nga, navana ve na nga Roga Roga na Brazzaville boye, chez ye na nsima na ye so okoti pale na ragaya, tout ça. Donc asomba avenue wana, avenue elandi, avenue elandi, elingi kuta esila po adéménage, akende avenue mosusu na ndako na ye liboso wana. So okoti na nsima ya tala piscine, pale pene osanti ke olia mbongo musique na ye. Vie tia musicien, vie na biso. Nzambe. Nazalanga mo te, tozalaki bato ebele. Vie alali ya salonge na bapokwa nde ezalaka tobeta masolo. Vie alakisanga grandeur ya Fally Ipupa. Abandi expliquer. Oh, alakisanga ke te Kinoise, te Congolaise, Fally c'est mon ami, Fally aza na niveau boye boye boye. Vie na nga Roga. Azopesa badetail. Azopesanga badetail ya Fally Ipupa. Ah, nakama siko eh, donc Fally aza niveau, Roga Roga aza légende. Omoni ntango concert Fally abetaki na Stade des Martyrs, comme les gens ils étaient motivés, bayaki ndule wana. Na Congo tomesana mpe biloko ya jour moko. Est ce que tu penses que idée oyo Fally azwi, abeta Stade des Martyrs 2 jours, est ce que ekosimba? Si, esimba. Fally aza na faire comprendre bato nyonso baotalanga, Fally aza seul artiste abeta Stade de Martyrs na bafanatique na ye moko, sans soutien ya motu. Yebisanga bato yoka baminio ya bwamba, DJ Juris, bavani Morgan, bato tututu wana na ayala Fally 2000 fan na concert. Fally abetaki na bana na ye ya Victime, abeti na bandeko ne baminio ya bwamba, bapeti na ye. Pourquoi? Parce que alingaka alakisa bato ke nabengisi bango te mpo baya kotondisa na nga stade, oka konta nga na okabela bango bafanatike na nga. Nayebi te so ozo comprendre. Mais eza pareil, artiste nyonso babeta kuna basala mpe bongo te. Te, omoni so na explique yo ya Stade de Martyr ke totondisa, nanga na explique yo combien de fois. Fally mutu abuka mur ya Jéricho ya Stade de Martyr. Artiste mibale oyo batondisa Stade de Martyr na Congo mobimba ezalaka JB na Wera. Na Kofi peut-être. Te, JB atondisa bafan na bana BCBG, bling bling plein JB. Wera atondisa bafan na bawerasoniste. Wera apesa mot d'ordre plein, atondisa bafani na bafan na Kofi te, ya JB te, ya ye moko. Balakisa biso pouvoir na bango mibale, bazalaki blague te bato wana. Sikoyo Koffi Olomide abeta concert na Stade de Martyr na bafan ndambu ya ye, et puis la plupart ezali bafan ya Werrason. Makofi aza na bakofi file na bakofi ete yolo bakokango te nde. Toza na genre ya bafani mosusu, ayokako na voiture, ayokako na ndako, mais ana makasi okenda ndo na concert mpenza te. Neti bastade wana, oya na ne baconcert, bagrand hôtel, mais atondisa stade yaka mwa kilo en fait. Sikoyo Werrason à l'époque azalaka pire petit ya Koffi Olomide. Papa Wemba, c'était JB Mpiana. Tomona tolingana, tosalisana, Papa Wemba bato baboyi mpe tono Koffi Olomide ezalaka bongo. Bakabolaka, mais ntango Koffi alinga beta Stade de Martyr, azongaki epa de la Forêt. De la Forêt apesa mot d'ordre, je me rappelle. Batya ye poa. Abi bana Maison Mère, totondisa eloko wana Koffi Olomide azobeta, totonda. Moto aboya yango aza te. Mama oloba bana Maison Mère bayebi. Donc bana Maison Mère à l'époque, oyo azalaki lokola mokoko ya manga etela, tous les bandindi baza wana. Donc bana Maison Mère bando yoka mo nde toyoka Fally lelo, bawarrior ata oza Marco osisi so balukeli ka Fally, babalukeli yo nde ezalaki siko à l'époque awera. Ndomona stade wana etonda mpo de la Forêt apesaka mot d'ordre Koffi Olomide. Donc tu veux dire que bato batya Koffi po eza bato ya Maison Mère? Maison Mère. Troisième moto atondisa Stade de Martyr ye moko, c'est Fally. Donc ana capacité obeta double Stade de Martyr parce que bawario. Ferre mpe atondisaki yango kutu koleka deux fois. Na bato tosangana. Na bate tosanga ndenge eza bagaulois na bagauloise, mama. Force à Wera, force à JB, force à Tata, qu'on néglige ba force te, force ya Koffi, force ya bato tu basalela ba. Eloko nini elakisi yo ke ezalaki baforce na bango? Basala bavideo, basenga na bafani na bango batondisa eloko ya mutu tel. Basala bavideo, eza ti lelo. Biso tosala video te, tosala te ke tobengisi invité nani te, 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 te. Biso bango bazalaki tobengisa selo, tobengisa biso siko toloba même pas bainvité na biso. Ozo comprendre? Parce que bango, biso toza sikoyo eloko tozalaka trop sûr na biso, parce que Fally, place nyonso abeta, abetaka na bawarrior ne oyo baobela bana hôpitaux, oyo baza na empêchement. So baye te, tomoni ka place na bango awa baye te, mais oyo toza toya biso moko. Et pourtant, na concert ya Stade des Martyrs, Fally Ipupa bazalaki na chance puisqu'il y avait beaucoup de sponsors bazalaki tout autour na ye, bayedaki ye, bafacilitaki démarche mpona bato bayebele na concert ne. Démarche nini? Ke ya babillet, ya banini, facilita bato bayebele. Mais na fait et pas fait rigola ta vie, même pas sponsor makasi se prononçant. Mais stade, sponsor Koffi, sponsor Wera, sponsor. Ah Nzambe! Sponsor bazalaki. Ngai. Oluka bango nini? Basponsor bazalaki ya. Bango nde bazalaki basponsor ya Werrason, ya Ferre Gola. Basponsor bazalaki. Biso Fally abeta ye mo, basponsor bayaki mpa Fally mpo bayebaki eza concert classe. Totia mpe na VIP, bato tu. Concert ya liboso ebeta, babillet ya avion Air France esili, babuke place ya te. Donc tozwi mpena Ethiopia Airline, buke Poto Kinshasa plein, bato baoya, bato bauti Poto boya concert ya Fally, eza Stade de Martyr ya Fally Ipupa. Donc toza na biso na obanga te ke double Stade de Martyr. Etonda double Stade ya Martyr. Etonda mpo tobetala baconcert na biso classe, et puis tobeta ka na bawario. Omoni, Fally Ipupa aza artiste ya liboso oyo alongolisa RTNC eya place azali na maki mpona soki bango balandaka biso. Biso mpena RTNC elongwa place ezalaka ya Mamilela, pour la première fois adéménager, alandi biso. Ti na siège place Fally. Place azalaki na maki. Esili, Fally Ipupa moto abengisa Claudicia na stade na ye aya. Donc Fally moto aleka na Bandal sala carnaval, parce que so otali batrace wana tu yango mpe balanda, balongolisa ya Mamilela, babengisi ye, biso kaka. Mpo balakisa bino ke eza nango danger te, eza nango eloko ya danger te. Biso kaka. Babengisi wili wana ka biso kaka ti tosaliki. Omona biso totambolaki, bango mpe batamboli ka biso kaka ti. Donc biso moto obandaka, bango bayaka na nsima. Siko moto abongo ata yo mono aza kote nini, nalandaka kote papa aza motu. Jael, toti komona Israel Mutombo dernièrement ana Poto. Aye na asali video mpo aloba na bato ke Ferre Gola, place akobeta concert eza nango juste répétition moko boye, puisque normalement Ferre fallait pas beta wana, il fallait abeta directement na Paris La Défense Arena, sauf que Paris La Défense Arena, place ye abeta eza te, puisque ba travaux ba nini eza kuna. Yango wana azwi place non na Adidas Arena. Ba impression non par rapport ya ba dure ya Israël Mutombo? Nga déjà, Israël Mutombo nakoma omoneka lokola biso. Ndenge nini? Donc lokola biso tosala so makele na bayoutube, akomoneka lokola biso. Ah bon? Oui, parce que azali mpe contre biso. Ata oluka masque yango, mais esimba te. Depuis ka azela Fally aya émission na ye, aya te. Fally aza lokola bato. Mais bon, lokola ya te na émission etalamaka te, si etalamaka kaka. Esalamaka su te. Baleader bayaka su te depuis apwata bonke, bafuta bambongo mpo baleka yo mo bayaka susu. Te, ye nde abengisa bango su. Te, abi afuta bango, bafutaka ye mpo baleka bilobaloba. Aperda bato bakima parce que makambo nyonso oyo oloba na poto eza lokuta. Omeka baseka Vivendi ndenge ayaka kokosa biso na investigation. Azwa poto, esimba teke na baSNEP mpona badisque d'or, makambo bagotie se esimba te. Donc campagne na bango eya pena. Israel Mutombo koma porte parole asuki apemi makasi bongo, porte parole lokwa. Yaza porte parole. Aza porte parole. Non, aza journaliste d'investigation plus. Non, aye kosala investigation na ye awa, mama. Te, porte parole suki ya pembe déjà akosi parce que na Arena le 28 février eza match ya basket, le 9 na mars déjà, le 9 concert ezali. Ye alobi baconcert eza te, donc ezala Gims apusi concert na ye mpona makambo wana, yo otya badate nde. Akende vérifier: le 9 concert eza, le 16 concert eza. Wana Arena na Paris La Défense Arena. Le 28 février. Match ya basket eza kuna, okay. Na mars, le 9 concert eza, le 13 concert eza, le 16 concert eza, le 20 concert eza. Ntina avril, le 20 avril. Oui. Jour Ferre akobeta na Adidas Arena, concert eza na. Le 9 mars concert ezali. Le 16 mars concert eza. Le 13 avril concert eza, le 20 avril concert eza. Mais sikoyo pourquoi ye aloba ye ke baconcert, Gims kutu apusi concert na ye mpona batravaux ezosalama? Mito, naza sono kopo oyo po comme porte parole to youtuber naki mokolo, il faut maîtriser mambo ebele, obela mutu we. Mais sikoyo oyeba makambo alobaki, amaîtrisaki yango, toyebi te ke bamakambo ezalaka na réseaux sociaux. Azalaka so na bamaîtrise makambo wana te. Vie mpena banani na politique, nayebaka te asota koma na couple biso boye ndeni. Adevia na ye couple. Te, couple eza bien. Mais kopo eza bien. Ah ouais. Te, basokoko pétrolier makota na kopo, yo osaka na kopo. Donc bato baotala yo, makambo Israel Mutombo alobi ke Ferre Gola moya beta na La Défense Arena eza te mpona batravaux, eza lokuta. Toke otala, ata travaux moko te eza kuna na kati. Donc déjà bana ki, le 28 février match ya basket eza na Arena. Et puis na mars, le 16 concert eza, le 16 concert eza. Le 13. Le 9 concert eza na mars, le 16 mpe concert eza, le 13 avril concert eza, le 20 avril mpe concert eza. Donc makambo to alobi, c'est faux. Te, ah, Israël Mutombo. Donc ya Gims, alobi ya Gims ezalaki na mars, bapusi yango puisqu'il y a des travaux. Mais sikoyo ntongo bapusi ya Gims mpo batravaux yali, sikoyo ya bato mosusu wana bakotika yango ebeta ndenge? Ezali so okoti ata na nini, na site na bango. Na site ya Paris La Défense Arena, botala baconcert oyo eza wana. Akosi. Donc Israel Mutombo, makambo to alobi. Akosi, lokuta monene, akosi. Vie oza na crédibilité osila, eh? Kopo oyo ya mensonge oyo okoti osila, et puis taka okenda Vivendi, oya na vérité te. Ti lelo. Mundele azongisa oke makambo na bino awa te, soni oya mpo humilie Fally Ipupa na poto, esimba te. Okenda na SNEP, esimba te. Okontinue kaka na lokuta, kitoko te. Fally mwana mboka, bolingi asala nini? Toti komona Sokoko babi mbwa swi mbwa. Sokoko, bato ya ngambo ya Koffi Olomide bakomi kosaleli bavideo ya bainsulte. Azwi. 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 Oyokeli ata ma tozolobaka azwi nde. Sokoko aza mayele te parce que ntango ozolobaka JB atonga ndako na ye na bambongo mibale ya Mida. Oh. Oui, asalaki émission ebi bongo, et puis obenga JB fou. Fou aboti mwana ya fou, yoka si Koffi olingo. Parce que Sokoko afinga Koffi, moto asalaki baconcert ebeta te na poto na makambo ya Koffi, c'était Sokoko. Azalaki kofinancie bacombattant. Alobela mokonzi ya mboka mabe, atelemela Félix Antoine Tshisekedi. Sokoko abosani ye ke bana kini oyo batelema lelo, batomboka. Oyebi bilo mosusu eza moto ana kanda no matika yo. Et puis ana trafic d'influence moko boso avaya na kiti nga Félix Antoine Tshisekedi abengaki ngai. Yo Sokoko, tu es qui? Auti ofinga politicien na kine bata mokonzi ya IGF wana, bosi komba ve na biso ya IGF wana. Gilles Alingete. Est ce que Sokoko aza na capacité ya kosala place ve na biso asalaka wana? Akoka ye qui porte parole te. Tala pétrolier illettré. Sikoyo biloko nini koma ozwa Sokoko deux fois aperdra comme atina baniva? Pondu alia ebebisa ye tete. Kapo juste pondu wana. Alia, Sokoko aza boyi pembe na Koffi, aza porte parole. Sokoko azalaka boyi te, Sokoko aza producteur ya Koffi Olomide. Producteur alia bapondu bongo. Oyebi ke fête moko ezalaka na Mont Fleury ya anniversaire, bato tu baya Willi Musheni, Sokoko aya te. Ye babengisaki na baévénement minene te, babengisaki ka jour balamba pondu. Bofilme ntango olia. Mais eza considération, puisque bayamba o na mesa en famille, eza considération. So ekomi kaka mambo olia, bafilme yo. Soki mambo minene ke oba toke fête mo boye, eza kuna, omona bamusheni nde baokota ya okota te, okota te. Aza kote kutu baprêtre bavandi na verambo, ye azalaka ne te. Donc aza simple instrument oyo bautilize lokola ye afinisaka mbongo awa, atia mpena finance na g mpona baboketu basala bakomba. Akanisa te ke chef de l'État abosana to bacongolais babosana. Aza ennemi ya Congolais, ye moto adétruire mpenza culture na biso libanda. Ntango azofuta bacombattant, bazofinga, baconcert ebeta te, c'était lui. Et puis aza moto asala campagne na mabe koleka batutu mpona Kofi Olomide ye. Oui, ti bango bamaster esekisaka. Nayebi basala yango ndeni, motu mo bobebana déjà mpe bozongani makasi bongo. Bozonganiki ya amitié. Basala yango no ndeni. Boyebake so motu tu obebani na vie, so bozongani na amitié makasi, moko na bino fo abima héros, moko fo alia moninga. Ah bon? Je te jure, omoi na vie, eloko nayebi si okanga ngo, motu tu oyo bobebana na ndenge afo, so bozongani che d'ensemble, rancune na motema esila te, moko fo abima héros, moko fo alia moninga. Donc nakomelo makambo ube, nakodimine, nakotika na eloko moko boye, foka yo ozala na bana, nakosekisa boye, nayebisi mokili ke yo a danger. Donc sikoyo nde oza wana, d'après toi, tu penses que Kofi abendi Sokoko pembeni na ye po asimbisa ye batushe, asakana na ye? Abimisi ye porte parole, akomisi ye biloba aloba. Lelo bafingi ye ti bayebisi aza eloko te, babosana te makambo asala, barapele yango, aya osala droit de réponse na bato ya Kofi. Po tondime ye aza mpena pétrolier. Aza producteur. Aza producteur, aya osala droit de réponse ya bato ya Kofi. Aya so aye te, aza lâche. Et puis nde naza boso na bapesa 2 jours, naotalele so aye te, jour oya koattaquer qui que ce soit, oyo na kosala ye, oyo na kosala ye, nando oyamba makambo ne tu afingi motu be, nayambi yango, afingi. Etali yo te. Nando oyamba, sauf ka ya bato wana mosusu oyo tu batika attaquer JB na ye, nafingi yo, oyo ofingi Fally na afingi yo. Sokoko mpe na kani eza nano na maboko na nga. D'accord, Sokoko kana ye eza vraiment na maboko no. Tozo évolue na biso. Totoki komona Fally mpo pakala mingi te, bapubliaki ye photo as'affiche na Macron. Bato baleli, guerre eza na Est. Bato balobi: pourquoi Fallait s'afficher na Macron aussi longtemps que France ezosoutenir, entre guillemets, barwandais et tout et tout? Maître Gims alobaki kutu, asali bainterview ke donc ye ata babengisi ndeni, akokende place wana te, mpo ye mpe bapesaki invitation wana, abi akokende place wana te aussi longtemps que Congo eza na guerre, soi-disant, entre guillemets, ke France ezokɔta bamakambo wana. Mais lelo tomoni Maître Gims, photo ye na Emmanuel Macron bas'affiche. Est ce que guerre esili na Est? Écoute, esu makasi, bomona te, bato nyonso baposte: "Je suis Est, je suis Est." Ntango aye kuta affiche photo, mama na ngai, eyindi su na Est, ekosakana te. Gims, c'est un jaloux. Gims azwa bule musique eyaka koloba français, nakozala na France. En fait, kobeta Stade de France nde esili. Gims nde aza bon, aza artiste loko ya bafrançais. Tuna loko ya bafrançais. Gims na baprovince mosusu ya France bayebi ye te. Mais je te jure, non. Wala baprovince mosusu ya France ya bakati te, bayebi ye te. Maître Gims. Soki azalaka danger. Abeta Stade de France, oFally azorêver abeta. Ah papa. Non, Fally abeta. Gims aza danger. Omoni nde tomonaka baGrammy Award wana, Fally Gims azwa trophée. Fally ndenge toomona ye komolanda batrace siko nde ya Fally. So Gims pene azalaki danger, à part Lil Wayne nde Fally sikoyo asala feature na le King R. Kelly. Toke na bango donc 1 1 na ndenge Amérique. Tokende sikoyo, Gims azala wapi na Jay-Z? Eloko nini ya baaméricain esalama tomona bainvita Gims aza te? Gims abeta na Amérique, pesanga concert moko Gims abeta na Amérique atondisa baaméricain plein. Musique na ye ebeta na Amérique wapi? À part bafrançais bazalaka na Amérique, bayebi ye à partir ya France mpo na français na bacongolais nomo baafricain ndambo. Yebisanga américain nini oyo ayebi nzembo ya Gims du début jusqu'à la fin, et puis oyo Gims afandi boye obeta na Amérique, asali plein? Ouverture ya Coupe du monde na Qatar. Papa. Bainvité Maître Gims, obanga te. Papa, natuni yo question: pesa ngai concert ya Gims abeta na États-Unis, asala plein ya baaméricain. Napesi yo déjà exemple kaka ya ouverture ya Coupe du monde. Ah, sikoyo naso otie libaya bamusicien congolais ko Gaz Fabulous. Gaz Fabulous asignaka ke na Amérique na bona okuta na Lil Wayne, le tout puissant, mpe amibenga na le tout puissant de tout le rappeur. Nalelaki mabe. Aza têtu, ozalaka te. Fabulous, parce que oyebisa ndoka Fabulous asignaka ke mpe Amérique asi nosala featuring na R. Kelly, makene esalami te, mais déjà bulango esalama. Oyebisanga Gims asa beta concert na États-Unis plein, Baaméricain batiango ti na bajournaux, babeti lisolo ke l'artiste Maître Gims. Bongo Fally asala yango? Ah baba, oyo obetanga lisolo ya Gims, so na bino makambo ya Fally aolobake parce que na awa. Non, mais c'est ça ce que je dis. Yo beti nga na tuni yo, est ce que Fally asala yango? Abeta na baétat. Na salle nini? Abeta na baétat. Kasi na baétat wana, basale nini? Po nakozwa telefone nanga, tobeta na Google biso mbale, ata yo moko obeta Fally Ipupa tournée américain, omona na baétat ebiso na basale, mpo nga sona na Google a tobeta masolo ya baloko te, tobeta masolo ya international. International, Fally Ipupa, tout ezalaka na Google. Mais c'est Google ayebi ye, mais c'est Google omoi te, mais c'est YouTube ayembi ye kuna. Ngai nakoya boye, nayebi soki ah eloko nabosani ye ou bien na maîtrise sale te, mais beta na Google, omona ngo ntango obeta momo ebimi. Obe na Fally Ipupa tournée américain, omona pa Fally Ipupa tournée africain, omona Sénégal, Côte d'Ivoire. Biso toswanaka na papier, tozoswana na Google ti moko biso mona Bakongolais bofinga Google, ba Google eza akotela Fally, tozawa, tozawa. Osala boye, baloba Google akotela Fally. Avanti akotelaka Fally. Bakorompa ye. Bakorompa ye, mutu afali ti Google wana ezomona, parce que Google ayebisanga ke, Google ayebisa ye nga seul artiste congolais oyo aza disque d'or certifié. Certifié si na SNEP, c'est Fally Ipupa. Disque d'or wana bobetela yango tolo makasi, tozelaka Congolais moko mpe boye mosusu akozwa nao disque d'or certifié te. Makambo esila, makambo esila vraiment. Likambo moke kaka koma certifié. Bobandaki, s'il te plaît, bobandaki ya Martyr, o nani babeta Martyr, baye batotola Martyr elongwa, sikoyo ekomaka certifié, certifié. Biso tofungolaka nzela. Ah ouais. Biso de divergence, Stade de Martyr après Fally, après Wera na JB, biso moto totondisa Stade de Martyr na bafan na biso moko. Biso makambo osangisa wana, basangisela biso bafan, basela biso bavideo, jamais de la vie. À part nde Fally abeti 3 Arena a moto afélicité ezalaki papa na biso ya Josa Nyoka Longo. Et puis namona ve nanga Manda Chante alaka toujours honnête, ebi ke te Fally osala mosala ne bien, ekuta abukanaka te, ayaka na vérité. Oboyi oyo nde koyeba, ozo comprendre. Sikoyo oyebisanga yo, oswanisanga nga na oswanisi na Google, yo ofinganga makasi, nga na loba papa ye, biso nyonso toza mboka wifi, toke na Google. Kota na Google. Kota, obanga omoni Google oyo baventure. Google akomi aventurier. Mutu afali, omoni te, mese YouTube, Google, mutu afali. J'ai liso tiko barenga Google akomi mutu afali. Gimisa na concert te, naza boye, nazala epate concert mo Gimisa beta na États-Unis, to tobeta masolo ya baétat, parce que Gimisa na tourne te, oyo asala tourne américain eza te. D'accord. Jael Show, tokomi mwana bamakambo ya mwa sensibilité, tomi toloba sikoyo. Ndenge nabosana kutu, ntango oyebi makambo ya Gims na na Macron. Na Macron. Déjà Gims a motema mabe. Asali nini? Ntango Fally akangaki foto, namonaki babana na baera, bato tututu bayaki. Mboka ezala pasi, Gims asala émission balobela na mundele, alobela yango bia bakaske. Kanda mpo anini? Gims alinga place aza, bato nyonso babangake, bato mosusu bakóma te. Asutuka un bon matin, ole mwana mwa français o mombi te, jo mwa alingala makasi ya Bandale, moto. Akoma loso na madesu. So atali sikoyo clip atante epesaki ekanda, motu mwa bina mantimba akolele makasi, akaka bameshe ya pembe, akoma na niveau wana. Oke Gims akoréalise yango te, ifaki ezala jo moko boye, ezala Mombi. Mombi sikoyo esimba te, ezala ta ndeko ne Daju te, eza jo moko boye awuta bakibinda, abeta banini oyo, batanta bameshe ya rouge, pantalon ceinture monene. Ya na biso emona, tala tanta na bi, ah. Autawa. Mokili ya mystique. Donc papa azobina makasi boye na luketo no, bazoningana ti azokitela se lokwa nyoka po amemangaka individu lokwa Jael Mpoto. Ah ouais. Ah, obiki monde emes tosala na mabe te. Ah ouais. Talaka Fally ere nga na okendanga classe, nayebi na makambo te, mais ti Fally azonyoka mabongo, azosala carrière na ye mpo mema ndenge kaka poto te. Sikoyo Gims yebisanga. Place nini Gims awuti mpo akoma biso tokamwa ye, aepate biso? Mais aza mpe na parcours na ye. Toi, tu penses que Gims, ndenge place akomi wana, akomi sans sacrifice? Il s'est sacrifié beaucoup, asala baeffort na ye ebele. Atangisa biso Je continue ma route, totanga parcours na ye, basacrifice nyonso asala. Je continue ma route eza abeta lisolo ne tomona biso tu wana. Ata baba akosimba te fa kocomprendre Gims azalaki akende kosala pacte apa akomaki wana. Toyebi sikoyo mpona basacrifice oyo baFally babandi bana na akokodigérer te. Fally akóma ntina niveau Macron abenga ye. Ye moto abenga ezalaka Brigitte, mais moto abengaka Fally ezalaka Macron ye moko. So ntango bakomi na ndenge akini, Fally amema Macron Bandal. Eloko wana bamusicien tout ya koko bakokodigérer yango te, même bapoliticien bakokodigérer yango te. Kote ndal. Comment Fally azwa moto ameme ville te, mpo baDJ bazozele bavirus, tout ça, bazela ye Macron akota ville, tobwaka ye Macron. Fally, yo oyebinga te na omema place mosusu ebanda, yo okomela bière, yo champagne te, yo komela bière. Akenda nde bongo. E Mako azotala. Mais sikoyo ntango bato badéclara, bato baloba bongo, et puis komona lelo ke même Gims yango akangi lisusu photo na Macron, eloko échange. Bakotela Gims. Gims mpe aza patriote, Gims aza ambassadeur, ameti ambassadeur, batia ambassadeur ya nini? Azaka na passeport diplomatique. Diplomate, ouais. Gims et tout et tout. Et aujourd'hui kaka le même Gims asali kaka makambo Fally asalaki. Biloko bosake, Fally aza ambassadeur ya UNICEF na Congo. Fally aza ambassadeur ya UNICEF na Congo, et puis aza artiste apesaka badon na Est, apesa ba 20 000 $, asupporta baorphelin, atindaka badon, mambo ebele Fally asalaka. Ata mosusu Gims yango mosala yango lelo mpe abandi yango sika, kobimisa mwa 5 mama na hôpital ya Kimbangiste. Fally yango mozonga na baplace oyo baninga si baleka. Comprendre ke succès eza oyo nga na osala te. Gims nazonga ntango oaffichaki motema mabe na moto aza mabe na yo te, ozozala retour nango. Fally asala ni avant na kiti ayo répondre ya Gims, yanga asala yango te. Fally ayebaki pourquoi azosala yango. Et aujourd'hui ntango Macron ake Bandal, akomprenaki Congo oyo basolo na Macron. Ngai na oyo toyebi te, mais surtout kamba moke biloko ekei na Est, biloko ekei, lar ekei. Donc asolola ke pays na biso eza po banzela nyonso baleka mpo bakoma na Bandal. Yo kasi alekisaki kaka mama Bandal, ntango mosusu batambolaki sa mbema minde eza te. Batambola na hélicoptère, batambola na baprince ya mamabulu banini. Awa baoteka bamakasu bana befe, alakisi ye réalité ya Congo. Parce que ayo expliquer ke plus grave eza sikoyo na Est, baoviole bango, baolala te, l'art eza débloqué ekei. Gims alingi eza ye nde mutu. Akota Macron kuna. Étoile babotamaka nango. Même président de la biso de la République, papa na biso Fatshi, abotama azala Félix Antoine Tshisekedi, le président de la République. Même Joseph Kabila abotamaki azala président. Mutu te akoyaka na loyenge. Tozwi exemple Lisuba na Sasu. Lisuba azwa place, mais loko ezalaki place nete Sasu ayaki asala nini? Afandi. Donc babilo mosusu ezalaka towelana na biso te, eza ye ata na fini ye ekozala ye. Gims alongolaka mwa jalousie. Bon, abeta rena, oui, mais alongolaka mwa baki jalousie mwa mike mike contre Fally, parce que Fally auti mosika. BaFally baza bato bayemi na batinele, baya na biso ya batinele wana, babandale wana, baosala mwa baeffort. Eza mabe na bango kaka nde jalousie. Place Fally akufi akomi, Falaki bango baloba pena ke ah, Fally pena bomi mambo ebele mpo biso toya na facilité, toya mama oyo tosimba trône wana. Gims faut achanger a mwa suspect. Namoni na baKinshasa ole badendo avant na babar akomosala makambo yango e. Akoti. Malheureusement, parce que omoni nde toyebi Gims, ifaki full bato batondi. Bazala wana place ya rien. Mama asalela biso dendo, eh, mama o maître Gims, eh, papa normal bavai na bar aomela Fanta, bato batondi na bango te, débordement te, bato batutani te. Ka place wana na nde ya mabe te, totiaka te Héritier Watanabe place wana barebu. Mais sikoyo yo moto omoni neti wana succès te, makobeta Stade de Martyr, hein? Et puis rotonda. Stade de Martyr oyo. Oka ya Congo wana. Kuna avobeta na bon Stade de Martyr ezala yango sangisa sangisa bavideo ya bato tu, bafana bato tu boye bebe Chanda kuta betanga etango soki bafani na yo kasi moto atiki senso oyo oyoka Je continue ma route wana. Aya te. Sape comme jamais. Ah, bato ayemba yango te na kisenzo, sape comme jamais. Je continue ma route. Sape comme jamais. Akontinue ti na suka. Baya te, bato baya na fa abengisa bato ebele, babeti, baleve le rideau, eyindi, ale bato bayeba koti na sentiment kaka boye. Ok, merci Jael. Jael, tozo continuer émission na biso, tokomi sikoyo place oyo faut tokoma Jael Show. Toti komona baaudio ebimi na groupe ya Victime ya makasi. Et puis moto abimisi baaudio wana, moto asali audio wana aza moto moko n'importe qui te. Moto yango, c'est Nati Lokole. Nati Lokole, bras droit ya Fally Ipupa. Première message oyo nga na capté, mpo todécortiquer bamaloba ne nyonso alobi na kati ya baaudio na ye, alobi nanu ke vie na ye, ye asacrifier vie na ye likolo ya Fally Ipupa. Vie ya Nati Lokole ebeba likolo ya Fally Ipupa. Fally Ipupa aza motu oyo soki yo na ye boza na problème, ye mpe problème wana, yo mpe oza pembeni, faut ozwa problème na moto wana. Soki aosolliciter ye mpe, faut fina ye. E Nati Lokole aleli ntango ye abongisi na bato wana, bato wana mpe faut babongisa. Mpona nini? Déjà nga na contredire baaudio ya Nati. Koloba ke abebisa, déjà kobimisa audio wana, nga na olobaki abimisa audio wana na se ya kanda. Yebaka kanda ebebisa makambo ebele en fait. Et puis audio wana, so alobiki abebisa vie na ye mpo na Fally, déjà eza lokuta. Ye Nati déjà asala émission contre Koffi Olomide wana, déjà eza hormis mambo Fally. Ntango alobaki Koffi abenganga nasala émission zambazamba, Koffi nasidika na moloko afinga mare na ngai, wana eza mambo Fally te. Donc ye moko acréaka baproblème na ye mpe personnel, neti nga jaye na baproblème na nga mpe na bato mosusu personnel, eza koengage Fally Ipupa te. Donc c'est comme ça kolobaki kobebisa vie ya Nati. Aujourd'hui kutu vie ebonga koleka nde azalaki avant. Ye moto akomo aleli na audio, mama vie ebonga. Te, wana eza alobi na kanda mpo amonaki Pati Ambrase. Mais ye Nati, moto ya liboso amema ye poto, c'est Fally Ipupa. So aza na visa ebele nani na passeport ne oyo bajournaliste baolela, c'est Fally Ipupa. Parce que ye asalaka, parce que lui aussi travaille pour Fally, eza gratuitement te. Bavantage akoma nango lelo plus, eza parce que azalaka na Fally. So oyebisi ngai, ye Nati atravaillaka mpo na Fally, ayambaka Fally na émission. Eza eloko bajournaliste ebele balongwa pembeni na Fally, mpo Fally apimelaka bango baémission, mais apesaka exclusivité, apesi yango Nati Lokole. Et puis so aleki mpe, Nati abiki baémissionnaire te kosalama omoi mpe ke baémissionnaire te esalami. Yo moto ozwa makambo, so tozali lokola Virginie Manganga aloba na tele ke ndenge eza boye, soki lelo nayambaka Fally te, esalaka ngai mpasi, mpo akomaka koleka mpo banati Lokole, biso mpe toza na besoin na ye. Donc soki Virginie akoma révolte lelo, eza mpo bapimelaka ye baémission. Bapesaka Nati Lokole. Bapesaka Nati. Et puis eza ye moko te, baza ebele oyo balongwa. So oyoki baCharlie Prince, baka mpe na posa batiaka Fally micro, bazwa occasion wana te. Lelo tozwi lokola bato lokola baVincent Chiluzi, ape na posa atya Fally micro, mais aza na temps wana te. Yo soki bapesako yango, omoni komesana na moto ebosanisaka moto en fait nani azali kovanda na Fally trop, bobosanaka enoko akoma trop loin. Osala audio wana, ezalaki asalaki wana kati ya groupe. Na groupe wana bazali, eza groupe moko boye, eza prise azala na kati te. Eza na ba Fiston Koloke, Pati Sarasa, Patrick Kilanga, banani ba oh, mwa bato ebele ebele na baye Nati na kati. Parce que ntango asalaki audio du genre ke na comprendre te, alinga alakisa bamasane ke nga nde nalobelaka Fally, nabangaka te, so bokotindele, botindele nga napesi tort, parce que moto apanzi baaudio eza ve nazo Pati Nsarasa. Ye moto apanzi yango. So napesi tort na bave na so baFisto Koloke bazali na kati. Omoni kosilika ye Nati ke nasiliki mpo bapati Embrace baye, topesi tort te. Aza na raison. Osiliki mpo bapati, yo oza baproblème na Pati Embrace. Omoni ke aye pa mutu na nga, okosilika, mais benga mutu na yo, yebisi a noko te, mutu wana te. Bo mutu na ye moko amona ye te ke oyo azalaka na problème na pire, ngai nakozwa ye mpe te, ndenge ye mpe banoko mosusu basalaka vis-à-vis na ye. Aza na ennemi te oyo oblige bato bozala binemi na ye. Te, Nati Lokole alobi yango te. Alobi yango, alobi ke ve na biso babwaka na kini nani, Eric Mandala. Bango tu bazoswana Mandala ti to Mandala bungela prise, bazosola na Eric Mandala, bato tu bazoswana Eric Mandala. Baye kolâcher ntango alakisi position mpena ke akomi contre Fally ya bamakambo mabe makasi. Mais Fally bacontinue osola na ye. Bango moko, est-ce que Fally akanga mutu basinga? Mais nani, Nati Lokole alobi wana na hypocrisie, bayebi ke hypocrisie Fally osala, bien sûr. Nani yango oyo abebisa vie na ye, et puis azalaka na bamikili, bominaka na mikili, bana nebaka na mikili, akendaka kini, azongaka, azalaka na Fally, aza na influence mpe. Bongo mbongo yango azwaka epa Fally, mpo akendaka, bana ne baya kasaka makambo wani, prend l'argent chez Fally. Oyebi combien de journaliste baa na kine o mpe basala mosala bien, oyo baka na posa mpe bazala na Fally? Oyebi influence ya kozala na Fally? Fally aka sikoyo. Naopesa yo mpo oza motu na nga. Ntango alobaki c'est mon pote, c'est mon pote, na kati ya kipote wana eza na makambo te ke oza bureau te, aza bureau te. Fally asala la part des choses. Bato tu baka na bureau, baza na batâches na bango basalaka. Fally afutaka bana bafiche de paye e ata lelo bakei, toyebi ke ah, nani boye bafutake. Fally so abe abimisa obimisa ke je paye tel pendant bamois, asala mpa na nga bane, nafuta ye, naza na niongo na ata ya mwa moko te. Nati Lokola asalaka epa Fally. Nati Lokola atikala osala pa Fally te. Soki ye moko arejeta bamusicien, eza na banini, baraison na ye. Ye nati ayembaka sele yo, sele oyo afingaka Fally. Est ce que soki oka Fally asala yango problème, azalaka na Fally te. Ayamba bango, atika koyamba bango avant, oui, mais sikoyo ayambaka bango lisusu te. Avoyage trop. Est ce que neti aza su trop kini mpasa baémission, ayamba Innocent, ayamba Kofi, ayamba Batafere, ayamba bato tututu, parce que il est trop ici. Madame aza libanda, il faut abetaka batu ye mo ye mamu nini, aya kobeta batu kaka nde ezalaka. Mais Fally nano oblige ata mutu moko te ke fina ye te, aza te. Soki fa asala yango kutu plus, fasala yango mpa biso bato maboma ke mutu wana afokende boye, po tomona yango na baorchestre. Fally aza choqué en fait. Tolia na banani kana opesa bureau place bato bazalaki wana, bureau te na groupe. Plus natalaki felanga Fiston Koloke, ye aza, tozaka bandeko ya Fally, ndeko ya Fally. Ntango makambo wana eye na groupe, yo oza soki cousin, je crois, bandeko okoka obenga mpe ah, lokola elongola eloko wana, longola yango, epesi bato tu na groupe ke eloko ebima te. Yo moko obengi da Fally ke ah, lokola sidiki ya mpona eloko boye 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 boye. En tout cas natya bino bosolola bien. Noko cousin na yo ti ndeko na yo osala yango, osalaki yango te. Est ce que naki yo moko boye omoni te ke Nati Lokolo aza na raison asilika nanu? Premier problème ya kosilika. Est ce que d'après yo na bomoto, tu vois pas qu'aza na raison? Omoni, nakosilika elo mais nakodéborde te. Elo epesinga kanda. Barankine na bino mbale oye nango na orchestre, problème ya te. Soki koloba ke noyamba Kindingu, yo kole Fally na Kindingu, ata tata Fally wana nde toloba baza na Grammy Award, yo kole Fally na Kindingu, est ce que Fally akobanga Kindingu? Fally aza na temps ya kotala ta Kindingu. Soki atalaka no patron ya Kindingu te, atalaka Kofi te, bon, otela Kindingu nini? Mais non, ye alobi kaka akoyamba Kindingu te po acompare ye na Fally, peut-être. Non, Rabbi, je vais toucher là où ça va faire mal. Je crois vraiment que eloko oyo esala Fally mal, c'est Kindingu. Ye ayebi Fally, ayebi ke ye mosusu nde basololaka na. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, Jael. Ah, Nati Lokole azalaka na Fally. Ntango Nati Lokole ayebi ke je vais toucher là où ça va faire mal, nakoyamba Kindingu, soki ayebi ke peut-être na kuzu basololaka, Kindingu il fait mal. Te, Fally mutu yana biso eloko na kanga ngo na nyonso. Fally mutu te ayebi ye, mutu te ayebi ye. Ndenge nini? Aza lokola mutu aloka mai, mutu te acomprena ye, mutu te ayebi ye soki apete apete. Ah bon? Soki aza Mobutu, akoya mpe jour mosusu mpe boza mino bakoliti boye, me bokuti face ne mosusu lobi kuna, mpe bokuti mpe face ne mosusu lobi kuna, mpe bokuti asexi bino lobi kuna. Mutu ye na ti ayebi Fally te. Soki ye na ti ayebaki Fally, mais ero bakati ye te. Bakati ye. Na audio asalaki. Fally alinga abenge ah, lokolo osali boye po nini? Azi basala camarade no bongo. Lokwa ye ayebi Fally bien ndeni, lokwa ye ayebi Fally bien, elukeli ye problème. Mais asepeli na makambo Fally. Bon, soko Fally, attends d'abord, Fally botindela ye. Kasi Fally moto aza na droit ya kosilikele aza te. Fally akosala ni bamakambo to akosala bato mapasi, eza problème te. Pasi nini asali ya Nati? Kasi basilikela mokonzi na public. Nazwaka exemple lokwa président de la République nde aza bongo. Yo ministre mo boye, ye mo moto anome yo place wana, yo vandi na miso ya bato, seke ah, obiki afaci yo sola fo yo basilikela mokonzi na miso ya bato. Yo oloya pembe na mokonzi, ah, son excellence, eza ndeni yo. Kasi baprésident de la République bazala bamasa te. So masa nani nga bete pembe, obete pembe wapi? Na privé to baza bombale bochill. Ah, son excellence, yo eloko wana obetaki kitoko te. Ah ouais, ah te. Pourquoi bazala baconseiller, bazalaka bato ebele pembeni? Mpo ayaka aza na erreur, bosola yango na ye boye, yo osango na miso ya bato, batika mpo moto mosusu mpo azwa yango. Omoni, à force ozala Fally yango trop, baobosanaki ye Fally. En fait, lokola aza sympa trop, Fally aza choqué, oyeba te nani aza nani, nani aza tout autour de moi. Ya Nati asala na orchestre Fally te, akaya bavoyage ne, peut-être oye are na ye, Nati aye, ozalaka bien, c'est ton pote et tout. Bato biso tokozala surpris so toyoki bodila bango mabe ya lokola ba son excellence Sule Kauka nde tokobanga. Yo osilika mpona makambo ya Pati Ambroise. Est ce que Fally aza camarade ya Pati Ambroise? Biso toyebi ke Pati Ambroise abawario mpe bolingi te. Pati Ambroise, c'est Kofi Olomide. Eloko na ngai natunu, est ce que Pati Ambroise na Cisco Molongo baza le bienvenu na? Bakozalaka le bienvenu te. Baza bato baye concert, bazwi libanga na bango, c'est tout. Pati Fally akoma na niveau abwaka yo, c'est à dire que ye moko alakisi bato ke tu es le bienvenu na oh. Victime. Nga babwaka nga, baFally Ipupa te. Oui. Fally abwaka ngai, Jael Show, Vadi Tambwe, nani nani nani, c'est tout. Pati Ambras ayebani na Fally, mais Pati Ambras, c'est l'image de Koffi Olomide. Parce que image ya Koffi Olomide, ndeni Fally ake ebwaka ye, ne toza baexemple ndenge babwaka peut-être bafa ya basket. Efe okotika nga na Nazotika ope no répondre. Fa ya basket nasala trahison te. Ok. Parce que Pati ese fa ya basket aza image ya motu moko boye, parce que Pati Ambras aza image ya Koffi Olomide. Koffi apesaki na babilamba bakapena na Koffi, elobela Pati Ambras ya Koffi, démarche ya Pati Ambras ya Koffi, lui c'est Koffi Olomide. Notala image ne mo récemment aosala image na vie na biso Bubulu Yondela, aza koinsiste kake bato bolobake Bubulu abebana na Koffi, biso oyo e Bubulu okobongisa na camarade. Donc il est là, il cherche toujours ya kosoigner na Koffi Olomide. Tout ça pourquoi? Parce que azalaki na barépétition ya Fally Ipupa na poto, parce que azomona bato ya Koffi bozwanga ndeti traite, tika na misoigne odo bato baka la peur, parce que Fally aza maître plein no bwako no bango mpe te. Ozomona Koffi oya na bwako libanga, osanti mpena libanga na bwako, eza libanga ya mise en jour ya 2023 2024, libanga ya Fally Ipupa jomo baoma danger aigle na bwako yo moko place okende ebeliso motuki nazwa na mabanga na baconcert mike mike, mais Fally siko abwaki nga la répétition, monde entier emoni abwaki na concert, etrouble yo. Fally abengano te, omoni mpa Fally babenganaka motu te, so olembi okei na okende na malembe, parce que ndenge eza bo Pati Ambras aza membre te ya bureau, et puis ozalaka membre ya bureau te mpo bawario bolinge te. Ben soki onani afacile nini nati lokolo? Soki aye piège ye mo place avandi, ayebi ke naye okutana na moto oyo aza aigle. Fally abangaka te, batindi moto yo mo ndenge oyeba makambo oyeli ebeta yo moko. L'homme prudent voit le mal de loin. Donc nati lokole peut-être amoni na mosika etant que proche afali, ayebi ke mso moto wana ye aza piège, il faut pas combien de personnes batinda bango piège esimba pe te. Neti Pati Ambwasi, tobanga ye piège nini aye nango loka Sisko Molongo to jamais kutu akozalaka wana to abwakake ja lelo, impossible, parce que baSisco boyela biso baproblème na orchestre. Ta kaka Sisko aye concert ya pamba ya Côte d'Ivoire, ecréele biso baproblème. Sisko aya auti ofinga JB Mpiana, moto abimisa abimisa Sisko, moto abimisa ye siko toyeba Sisko en désordre, c'est JB. Mais Sisko siko afinga JB ndenge amankela JB ale alongwa kuna, mpo bango eza groupe bango bagarçon ya ville, bapati Ambras, baSisco Mulu, bango bagarçon de ville, baBeyoncé. Siko ndenge auti na badésordre na ye kuna, ayemba mwa pa Fally, mpo Fally atala ne mama bainternet te, ayebi na ye te bavoice nini ebimaki, ayebi ne makambo te. Ntango yo opusani, afali komona mpe Cisco. Nazalaka na bato baka pembeni, bakobeta ye lisolo ti kosala biloko oyo. Bato presque tout bakokipe kobukana te, bato mosusu batalaka te, bamosusu moto mosusu akoyebisa likambo oyo sama journée, ayebi na ye te. Je te jure au nom de Dieu, mamosusu batalaka te. Tala sikoyo bato bakaokipe sikoyo yo Cisco mo boye ongo créele so ambwi na papa chéri Fally na posa obotisa bainemi ebele te, mpo ndenge ofinga JB oyepa Fally, Fally abwaki yo, ozwa libanga na olamusa yango, olwanda olobaloba, okoma oya sikoyo na ndenge atembo osimbi champagne ke na. Mais est-ce que Fally pasala yango na bulu wana te, mpo ayebi ke ntango abwaki ya olamusa libanga? Fally ayebi na ye te makambo wana te. Biso na biso normal, Fally azala ne cool, asala Junior Mpiana challenge, parce que Junior Mpiana comprend ke ah, papa leki na nga Fally Ipupa existe et tout. Donc tona biso na posa ya baguerre na bango ya bagarçon ville te, bakotisa yango na orchestre, toboyi babiloko yo moli baErik Ndombasi baofashe, toboyi désordre. Sisko Mulongo, bozala makambo na bino, soki oya concert, yaka concert normal, kotambusa biso te ke ngai mikolo Fally nde te wana sikoyo tonde tokata yango. Pati Ambras mpe aza la bienvenue te, azala warrior, aza Kofiette, soki Kofi Fil, je sais pas, azala kaka kuna na Kofi wet. D'accord, merci beaucoup Joël Show. Joël Show, est ce que oyebi Adidas Arena? Namonaka warrior moko asalela yango video ya nayebi yango. Oyebi yango? Adidas Arena, oyebi yango mpo omonaka yango, motu moko asalela yango video. Ok, mais Adidas Arena wana, motu moko boye, artiste moko ya Congo ya monene, aza na concert kuna le 20 avril. Baimpression na yo nini par rapport ya concert wana? Mpe nayebi ke Adidas eza espace ya moke déjà, biso mo 2024 tobeta kuna. Fally obeta mpe na Adidas Arena? Ngai, DJ Viris, nani, DJ Abdul, Petit Fally, tobeta kuna. Ah oui, 2024 tobeta kuna. Na Adidas Arena? Ah, tobeta Adidas Arena, bawario baoya wana, bana Fally baobeta wana kuna, eza sikoyo barbecue na kati, tige et tout, parce que yaka moke. Mais je vais jouer là-bas, pourquoi tu rigoles? Je vais jouer. Oh. Mais je vais jouer. Na naobeta oyo lisolo, s'il te plaît. Adidas Arena. Nzela nano mso comprendre te. Ah oui. Adidas Arena eza salle oyo Ferre Gola le Padre, napesi ye mbote esika ali, oyo akobeta le 20 avril. Moi, je Eza pas. moto congolais liboso azobeta na Adidas Arena, Ferre Pas au Gola. courant. Mais Eh, nga nayebi nayebi ke yo. biso 2024, on va jouer là-bas. Eza barbecue parce que eza Sala trop monene bongo yo moke. bokobeta eza trop moke. Non, eza moke makasi, on va jouer là-bas. On va jouer là-bas. Même Héritier Watana bako jouer ni kuna te. Ya salle mo benga na obeta wana, sele yo obeta wana ya basale na biso en fait. Ah. Ah oui. Jael. Babiso bakama na asele yo, toza mo ebele. Yo komisa selo master na Eh, kama na makasi boye. Mokone. Toza biso nyonso parce que biso tosala ngo barbecue bis, ngai, Petit Fali, DJ Virus, po Petit Fali mikolo makambo Des fois. kozwa ata katikati sikoyo ya Adidas wana. Siko ngai na bavirus na baabdu tozwi mpe, ah, biso tosimbisi pongi, biso tosimbisi pongi ya DJ Kaka Virus. boye. Toza kaka boye, mais oyinda toza wana, biso te tobetisa ngo. Na année oyo? Année oyo 2024 toza Mais mpo na nini barbecue. kosala makambo ya boye? Pourtant eza na moto oyo aye abeta yango, bino siko bosala yango seke na boule, atouche seke eza na boule ke bobafu yango mona teke Fally mpo bato des fois bakizake motema mabe. Moi choke nga nayebi ke ntango oloba star monene akobeta kuna, moi je pense que star monene akobeta kuna te, parce que nayebi ke eza place na biso oyo bazwila biso, tokende kosala lokwa lisano na biso kua, biso na biso. Bosakana kuna. Bawario boya batali biso, mpo toyebi ke bawario baka plus mpona papa, mais oyo baya kos'amuser na bana ya papa nde tozala na Adidas Arena wana, juste mpo na biso kaka. Mais tomoni concert yango ya ndeko na biso, ya chanteur monene na mboka na biso, Ferre Gola le Padre, Koffi Olomide asaleli déjà vidéo mpona soutien. Pourquoi totelemi kaka wana? Mais eza nango eloko ya sika te, c'est toujours ezala bongo na bakozala ebele bosala bongo, yango telema kaka wana te. Nga moi je parle de Fally, hein. Mais eza babeta sikoyo lisolo, asala yango, kasi bino bobeta kuna, c'est quand? Ba biso 2024 tozala, bapesa biso date, on va jouer là-bas. Bawario nyonso boyebake biso babana ya Fally tosala barbecue na kati ya Adidas Arena, batija bien, bakwanga ya pembe ya kitoko, bato bakolia na kati, ezala bien bien. Ok, merci beaucoup Jael Show. Fally Ipupa 2025, concert ya Et puis Stade de tosala France. sold out na journée moko. Bobeta yango batie. So batie kaka fiche, tosala sold out na journée moko. Bino kaka? Biso kaka. Tala, bafana papa bamabe. Ah. Bafana papa, ah! Bakopeli so na limete na seconde, papa okobusika bamabe. Biso tozalaka nde papa Wemba ayaka, abetaka Zénith, je crois, ayaka na bafiotifioti ne tie bo bakombo oFally, oKester, oWera. So nde papa asala biso, Fally tema likolo akola biso, eloko tozangaka bakombo. Mais biso mo nde tozala bo biso mo bana, toyebi ke oKoffi, ah, oWemba, of oh toyebani, bacapacité toyebani. Loko olingi Petit Fally sikoyo. Aza wana. Aigle na biso. Loko olingi tofanda na biso na sujet wana trop te. Yorobo, problème nini Yorobo na Petit Fally eke ezongi? Yorobo alie Petit Fally mbongo. Moi je crois que eza baza banoko bo bayeye. Hein? Ya mo eyindaka ezongi, mais moi nalinga bango mibale, surtout j'aime Petit Fally. Je l'aime beaucoup, c'est mon frère, il m'a beaucoup aidé mpe na ndenge ya poto, hein. Eso toyaki bango déjà, bamikomelaki et puis tomi place bon, aza mpenza mwana malamu. Napesi ye mbote na madame na ye Priska la mignonne. Aboti bébé. Na bébé na bango ya kitoko makasi. Kombo ya mwana Petit wana Fally ye? Aza mongala, nzela apesi kombo mwana ya mwasi. Maika nayoki Malka. Malka, ouais. C'est-à-dire que soki aza na mbongo, bolia na mongala oyo okokoyibe te, parce que akabaka déjà. Nga nazalaki etike tosala banini oyo balaita mwana, nga aza mama et tout. Mais Petit Fally so na lar so aozwa biloko na ye, mama Jael, yo mpe zwa te. Nga naza mongala, yo mpe zwaka kuna. C'est-à-dire que omonake moto bokesana kosomba biloko ya ndako, akosomba tambisi ya monene. Ah, Petit Fally, biloko eza ebele kota te te, tolionka lelo vika nyonso yango soki tokufi. Tolingaki trop. D'accord, toti komona collègue na yo mpe Grâce Temo azongi kaka na aéroport boye, barécupéré mbala passeport. 12 bobeti ye mpo nani? Nana obete 12 soki ye mo Macron te. Vous jouez avec l'ami de Macron. Macron mystique, eh. Obike Macron mosusu tosala, Macron ayokaka kota français. Non, Macron koma na mwana nde nini, ata yo mpe. Macron aza mystique. Ah ouais? Nga nayeba makambo ndenge ebima, eyinda, bakata bato etu mosusu tovanda, tomona pena ya Fisto Koloke e afasha ndeti ye Fisto Koloke wana ndeko ya Prisme na pire boule na ndenge ya respect ke bafali akomona bawarrior. Fali akataka bacousin, bakati oyo bawarrior baboyi. Même cousin na? Eh, nga na yebi ke ata mwana efali propre so problème ekomi mpo bawarrior bagérer yango, ezalaka mwa mpasi. Comprendre lo wana droit erreur te. Nga esalanga mpasi lelo, oyebi eloko nano nalobango te, basérie ya bacomprendre grâce aza infiltré ya Fisto Koloka pire popol mopasula. Bon, sorry, baza na ka na bango mpe bazwa malheureusement kango epola, bapola, badinda. Mais ya Fisto ayebisa nga na Alexi ke so tokiti Kini, tozonga su poto te, kanga biso bapasseport, tozongaka su poto te, bakokata biso. Asi Alexi, eh, eboye nga okendaka te, nga okendaka te, kende nao, nga vai na nga. Eloko oyo okimelango wana? Kokima te, kozwa part ya moto aza contre Fali ebangisanga. Et puis eza na babiloko mosusu baje ya badouble double. Moni Fali lelo, eza na bato mosusu oyo Fali ye moko aza na makasi ya oyo na tele te, ta mosusu aloba, aya koyeba makambo na retard, mais déjà ekomi. Mais ye moko place azali akomo comprendre qui est qui, je mange avec qui. Déjà le cube de Fali Pupa oyo audio ate ya mabe moko te ekobimaka. Soki ebimi, seke basali montage ya baaudio ube. Soki ekobimaka, il faut bawario bazala kote mpena bawario na betisi te. Jour boyoka audio ya bato otunangi na ntanga bakombo awa, seke eza audio ya otonga te. To bato place bato bazali mabe ekozala ta mosusu eza audio mobe. Ah, mpo asali bongo mpo ani? Ah, afasa yango te, eza normal, eza na audio ya kotonga te. Bato balingaka Fali de vrai eya lokola badirecteur Edi Badiata ti akozalaka na Fali, audio ebimaka te ya tongaki. Asimba makambo mosusu nde yo ozalaka na mitema na bango, yo ozala na mitema na bango te, mama. Naza la larme de Papu. Yo mama naoyebi so yo mama ba audio ya nati oyo nga azongo journée jour Fali asala émission, asala abeta concert na Côte d'Ivoire, abwaka parti embrasse biso, ozongo na 2 heures, biso tozongo na 2 heures. Eh, moko minene boye tobanga sikoyo ke ya nati porte prise kotindela mutu te. Mais ntango déjà moto atindeli nga, est ce que nazala na confiance ya moto wana nde atindeli nga? Amoto ya bureau te, amoto ya balabala eyindi déjà yo otindela motu. Jamais. Ta yo olinga mpo ngai tata koliti nanga ezalaka Lexi Wechi. Ah bon? Abeka papa abi mama numéro mo boye ozotindela ngai eloko mo boye, sikoyo abi papa yo mpe nangi nabengo numéro mo boye, c'est-à-dire que ezalaki déjà batindeli biso bato oyo toza baalarme en fait. Yebi te so bandeko mosusu mpe bazwaki, je sais pas, mais je crois que bazwaki yango, mais moto azwaki makasi ya kobimisa yango azalaki te, parce que toza kobanga. Et puis azali neti tozwaka audio moko, toza baaudio ba 3 4. Ngai na audio ya nati ya bata bamboka tosala ya, mais pourquoi babimisi ye bata bamboka na TV? Pati Tsakasa abimisi kaka ya Fali, ozo comprendre? Donc il faut basala très attention. Mais na bato na otanga directeur Edi Badiata. Na tie ma main. A coupé. A coupé eyaka te, je te jure. Nazwi Fiston Kolo, nani oh, Koko Dilaso. Koko Dilaso. Opérationnel. Eyaka te. Nazwi Son Excellence Soule Kauka. Ye moto atongaka bato. Atonga nani? Ah, mais yo oyebi teke na kati ya groupe e victime, Sule aobima neti songisongi, atongaka bato. Sule Kauka azala songisongi na ebele, mambo aza yango ebele na motu. Yo yebi Sule Kauka tobeta lisone parce que aza bureau ya Fali Pupa na ndenge ya pire boule, aki conseiller ya ministre. E empêche te moto atonga. Akendaka, aza na mambo ebele, azalaka moke moke ana Londres, bakeyamba Faci, basali boye na makambo ne bizi bongo. Ozwa ntango otonga Fali wapi? Et puis Sule Kauka otonga Fali mpo azwa nini? Alinga Fali na mot vrai. Ata bosangisi bamontage ya baaudio, moto akodétruire Sule Kauka aza te, mpo na atikala otonga Fali Pupa te. Ana niveau ya compréhension moko boye ke noka bato baloba ke Fali asala campagne te, Fali asala campagne. Ye mo Son Excellence aza intellectuel, ayebi ke noko akoselanga video te, parce que soki lelo nazwi te, baolaitisa noko problème nde baleti na mambo ya Shaka Kongo. Donc ayebi ke fona protéger artiste na nga. Na protéger ndeko na nga mpona buzoba kongo ekoma tokati ye mpona Fally. Ta bakataka ve na biso Werrason, azwami bakati ye o deuxième fois bakata ve na biso Werrason. Ah bon? Tikoyebisanga Fally akota mama mwana basololaka bien. Pourquoi toluka baproblème? Donc son excellence Sule Kauka, oui. Eya te. Kelly Charleston Warrior eya te. Ah oui. Eji Kitenge eya te. Manu Lubaki ekoya te. Fergani la Merveille Fergo. ekoya te. Oyo tovandi, tolali, tolamiki, Cyprien Nzolo atongaki bafana, atongaki Fally Ipupa, ekoyaka te. Makambo nayebisi yo, ata tozwi Nana Boduga kaka ndenge aza bongo, ane mwa mwasi, ane journaliste, mwasi ya directeur. Mokolo boyoka audio mo Nana Boduga atongaki Fally, je mets ma main au coupe. Eza te. Donc on doit faire très très attention na bato bazoya ndeti babebisela biso babiro na biso. Tozwi lokola motu lokola B52. Omoni bato na tangelo nde tolobaka équipe a Fally. Bango wana. Nakoyebi soki ah, bato bakotrahir te, mais toza na bato oyo ayebisanga bato basalaka na kati, baegi Kitenge, bamano bavoyageur na prêtre, ba B52, badirecteur edi badiata, bakoko dilaso bakapaye eti baotrahir ndene ya boulot na bango, ya job na bango. Na minute oyo nayebi soki e Fally ya na États-Unis, bana nani, directeur edi. Mais ebo soki yo oza na mutu, même si bafutako nde koempêche trahir moto. Te, bango makambo nini oloba? Déjà na englobe parce que bato baloba ke ye nati ekola azosala pa Fally. Déjà lokuta, azosala pa Fally te, azalaki pote na ye. Mais na ndenge sikoyo ya ndenge ya intellectualisme en fait, na ndenge baza na bango deux fois te. Ebima te, ebima te. Obenga nde navandi boye, nakolingaka mokolo moko te Fally abenganga. Mpo nini? Nakokoka ngo te, echarge te. Ah bon? Ofandi boye, Fally abengako, osali boye po ani tala okima orchestre yo mo moto abengani yo te, okima kande. Navandi boye, soki appel ekoti ta mosusu ya Edi Badiata, je te jure, nayemba ata après trois fois, cri cri, appel ekoti, epesi yo stress mbala moko. Mpo nini abengeli nga nini? Mpo baza bato bapièce rare, obengelanga nini? Alinga gangela nga, nasali nini? Yo moko okimi telefone omeme, obaloli yango, omona sonnerie te, obaloli telefone, namona yango te, obengelanga nini? Shaelo. Au nom de Dieu, nana appel epesanga stress na vie te. Navai na ngai su 3 mois. Krr, krr, naobilobela nasali nini nga soki? Donc, avant yamba. Nabengi mare. Oyeba prendre nini? Mana, nasali nini? Mon bébé, osali nini ko? Olataki mabe, olataki nzambe yanga, nayebi te, nayebi te. Papa bino yanga gangelo, mana okoka te, nazolinga na nga te. Navandi boye, telefone nange sonne, kokodila so anga loba na nga nini? Donc il faut ozala na baréserve, il faut banga. Te, nga soki nalingaka na nga te, nazo bona appel. Mais bakopesa mpe programme, bakoyebisa mpe omona contact. Parce que bato batangi loko basuleka uka wana, bafegani, obengelanga nini? Bakeli Charles, obengelanga nini? Ozobengelanga nini? Mpo olingi oyebisanga ndeti nini, nasalaki nini? Nga siko nga mwenge avana boye, na liberté osakala te, nosala mille émission, nasali badirect na nga na moto moko akaki pene nga te. Ke nalamuki un bon matin, appel moko ekota bato soki natuna bato oyo basololaka na Fally, neti baye nati ti bakoma na niveau osala bodio wana, bayebaka place batelema, bayebaka place baza. E operdre Fally lelo, ozwi désavantage ya bampe ebele ti papa. Ah bon? Je te jure, nde baza wana baprofite na vie makasi. Pembeni na Fally. Biso kutu bapeti mpe toprofite na mikili, bato tu bazongi kino, omoni bavalise bake nango. Ah oui. Bazonda, tala babiloko, bata bafamille na bango te, somi bango biloko wana, basi na bango, bandeko na bango, bafandi bawarrior. So moto alingaki mwasi, seke mwasi wana aza warrior, mpo akolinga mwasi oyo aza en dehors, akozala warrior te. C'est à dire que bawarrior basali bino, basombelo mafuta, basombelo boye, bainvitaki yo, osalaki boye, eza bawarrior. So nde tozala na biso na baliberté boye, bango bakomprenaka te ke biso nde tovandi boye, soki tolinga ata kiti ya bokonzi te, tovanda ata kuna te, mpo kuna eza problème. Ozala noka ya place wana. Toliaka bamiete na biso, bango bato bakoma kuna likolo, oluka okita na niveau na biso, zalaka kuna. So obenga, nabangaka yo, iye mpe leni nati Nzambe na ngai, nasali nini? Ye natie elongo na sani wana ya nasali nini? Jael Show, tokomi okóma na biso na suka ya émission na biso. Bawarrior oyo nyonso batali yo, oyebisi bango nini? Oyo bawarrior, tolingaka bango. Toza na campagne ya Stade de France 2025, tobeta Stade de France. Bana banda obeta Stade de France na babeta Stade de France nde Fally Ipupa obeta yango te, c'est-à-dire ototola yango na niveau moko. Et puis boyebake bapréparatif tout ya Stade de France, Fally déjà bandaki yango. Ya Stade de France? Si. 2025. Stratégie, bapréparatif tout 2025, Fally déjà aosala yango lelo. Eh, Stade de France eyaka 80 000 places, hein. Nde moko na Stade de Martyr. Mais sikoyo na ndenge ya nord? Ya nord, nde moko na Stade de Martyr. Mais oyebi ke mpo beta bastade de France wana, il faut ozala moto oyo miziki no eza kaka communauté congolaise te moto ebeta eyokaka yango. Si. Il faut ozala moto oyo miziki na yo bato bayoka yango bacommunauté ebele mpo ozwa bacapacité wana. Est ce que Fally aza na baargument wana nyonso? Fally abetaka na clota baanglophone déjà. Abetaka banigeria, abetaka na Amérique, abetaka na Gabon, na Côte d'Ivoire, abetaka presque. Naki artiste moko azalaki gabonais, je sais pas so gabonais, asalaka elomo beke bino boyaka makambo ya Nzambe te, kaka makambo ya Fally. Botondi na mboka na ye moko, basalela ye mama na baémission, alingaka alela na makoso akota yango. Ah bon? Mpasi amonaki e biso tokosala intervention te, bato bosala Fally intervention baza. Donc c'est à dire que so bino bobo kokumisa nga na olamusa mabanga na banzete esala. Ekumisa. Yango wana mpena tomona bavieux na biso. Donc c'est à dire que bato bavanda bango balala pongi. Fally déjà ateki trop na France, asinya ba autographe, asinya na ba t-shirt ya bato bakutana Fally boye na maison moko boye, moto aye komanga na mokongo. Mais eza kaka ye te, bato tu Messi. Basala yango, mama wana problème te. Papa va azomona te, naloba makambo nga nayebi. Fally so atelemi place, bato baoya photo Fally. Fally jona akobimaka pa pamba te, abimaka pa pamba te mpo akosala bascandale. Niveau prêtre akoma baplace oyo bakenda kostafie na poto, yomona bango batutana na Fally. Donc obeta Stade de France parce que level akoma nango wana, il faut abeta Stade de France. Level oyo azaleli, abeti Triple Arena, abengisi banaza, abengisi Bakebla. Bayusundu, baklebla. Sala siko niveau akomela wana, abengisi bapetine na bavieux na ye. So ntango abeta Stade de France, boyebi bainvité obengisa, boyebi te baaméricain banani. Fally Davido abengaki na appel vidéo. Mais David on Fally est danger trop, hein. Te, bango kutu tolongoli Davido, tozwi baP Square. BaP Square bakabwana, bamapasa mibale, moto apesa bao conseil Fally. Ozo comprendre? Tozwi nani o Arafat, babebanaka na Serge Beno, moto ayaka sangisa bango, c'était Fally. Donc aza moto azotya mpe kutu na bapays mosusu, mais na mboka na biso moko tokocomprendre grandeur na ye te. Il va jouer là-bas, place olakisa bango grandeur na capacité ya place akoma. Donc 2025, bawarrior tout boyebake papa obeta Stade de France, parce que omona différence ya mafuta na mai. Puis 2024 oyo tobeta double Stade de Martyr, toza na baarena, bobosana te. Et puis tozobeta awa na Belgique, surtout ototola yango. Et puis biso mo bapeti Fally, tobeta na Adidas Arena wana. On confirme. Barbecue. Donc tous les warriors en tout cas, topesa bino, tobimisa fiche, achetez vos billets, totondisa Adidas Adidas Arena na Arena. barbecue. Ozala wana, papa. Ah bon? Ozala wana. Biso tokokota Stade de France, eza kwa tokokota na kana, eh. Donc Nzambe abatela biso, apesa biso su longue vie. Nga na ozala na kati ya Stade de France, et puis ya mbala okobukaka te, naozala na podium, eh. Ah. I ya mbala. Omata na Stade de France. Eh, so nayembi te, bapesa ye lamba napansa papa basapato, eh. Oh. Etalinga te, nga fola mataka likolo, napansa te papa sapato, image etikala kandi nakotala na histoire ya vie na ye. Nga etalinga te, naozala. Donc na Stade de France, il faut bazela bamona Jael Show na kata podium. Bakomona ngai, nayebi ke Ah, ya mo ngai, babuba eh. mayo epesa papa kanda, mais papa te kozwa mama na mayo debe na Stade de France, mpasi akobengana te na podium bango. Un mot pour na Fabregas Robert pe na Casino de Je sais Paris. pas, je sais pas, je parle de Fally, wesh. Ah bon? Ouais, je parle de Eh, Fally. tosala mpe mwa analyse mo moke, tolobela bato mosusu te vite fait. Papa oloba, bolobela bato nyonso te. I don't want. Ngam nalingi, donc pff. Moi je suis warrior, je suis la larme des papous. Je suis warrior. Un warrior avec la capacité ozala des fois te dans la katikati au milieu du village. Non, chez nous ça n'existe pas. D'accord, merci beaucoup, Jael Show. Basalutation na yo epa nani? Basalutation na nga na batutu balingaka nga et ma maman chérie Nana Boduka. Nana Boduga ya Edi Badiata. Ya directeur apesanga stress biso jour concert Arena, namona ke papa asala mosala. Papa mokongo ebukani, papa protégeanga, eh. Ah bon? Amonaka mwana oyo na baarena oyo baya koenlever awa, toyekoke kolala namana baalanga kaka boye. Bon. Monanga succès neti nakufa. Neti na film. Bato oyo zonga, toke ndako, tokoke lala. Stress bazosala ndako, moyena kotia ambiance eza te. Vraiment, parce que papa niveau aosimba pa mokongo ko que toute la journée il a travaillé, il a bossé. Donc to tomonaki bato baotravaille, bato batravaillaka na orchestre bazali. Donc nga mona mona yango. Donc maman Nana Boduka, je t'aime beaucoup. Pourquoi pas Annie Kelokio, la top modèle, et Karina Mouri, ma maman chérie, et bato tu bolingaka nga, nalingaka bino. Aristote Teka, le warrior. Nga te. MS. Mais MS, MS, je te salue. Merci beaucoup, Jaël Show. Tu étais notre invité ce soir. Donc, bon, mesana, mesana. Na Jaël Show pour aza vraiment alarme toyambaki lelo na émission na biso Carré Parfait. C'était votre humble serviteur, le E, le M, le S. Na émission na bino Carré Parfait, na chaîne na bino YouTube Image Prod, bo s'abonner massivement na chaîne YouTube na biso Image Prod. Salutations spéciales à toi, Evan Tumba na Anvers, balobi mutu mbongo ya solo solo. Avalo Pindi Tour d'Europe yo obaluka baluka wa Jenny Kabasu conteneur ya forme neti na film bongo Franck Poutou, balobi Franck Poutou, hein, mbote na yo. Donc le 16 février oyo, biso tout chez Franck Poutou, toza wana po tofêter Saint-Valentin na biso chez Franck Poutou. Chez Franck Tonton Poutou. Bokelo, balobi association Asvel, toza wana bongo le 17 février mpona Saint-Valentin, biso tout na salle ya Belle Heure, tokuta wana. Salutations spéciales à toi, salutations à Papi Lebo, salutations à Cyprien Anzolo, balobi mbote na yo esika ali. Fergani la merveille, napesi mbote esika ali. Edi Badiata, balobi Edi Badiata. Directeur. Motema ya Nana Boduga, mbote na yo esika ali. Sule Kauka Pazu, Balobi mbote na yo, mbote na bato tu. Tobukana pe te, lobi toza na match. Lelo kutu mercredi, match yali chez, tokotala yango RDC contre Côte d'Ivoire, tokobeta bango neti na film. Puis Tokotala yango wapi? Oyebi place tokotala yango? Tokotala wapi? Wapi? Chez Bokuta. Bokuta Pongo. Ah, chez Bokuta Mpongo, biso tout tozala wana, totala match wana. Bato na 19h déjà eza ouvert et puis eza ofele sans condition, quoi. Ya, et puis bato nyonso boyeba ke papa aza camarade ya motu te. Soki osali mbeba, baza na droit ya kokata yo, ya kodésactive. Wana bakati nani na minute yo? Donc bato bavisa bango eza désactive. Toyebi baerreur basala, eza faute ya papa te. Eza équipe ya papa elingi bêtise te. Moto asungi yo, okosungile na loboko te. Donc c'est ça, botenir biso barigueur te. Moto mpe asali moto mabe aza te. Biso mo toyebi nani asali nini, nani nani. Donc c'était ça le message. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Salutations spéciales à toi derrière la cam. Tozaki na Shango Basket, balobi bomesa na Shango Basket po ye nde moto asimbi makambo ya réalisation mikolo oyo. Ndeko ya Guy Basket, Héritier Basket et les Big Boss Fire Basket, patron Bogos. Shango Basket, si tu es d'accord avec moi, mema biso esika omemaka biso, tokende na lola, tokokoma toleka.